Mbote na bino bandeko eza bino mama Ariel Kilumbu Shembo na telemi lisusu awa pona kolakisa elubu mususu me avana banda na pesi bino ba losako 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 ba mbote mingi ba merci mingi na ndembo sokota na ba ba chaîne chano na biso ba chaîne na biso YouTube bwe ba ko commenter bwe ba ko pesa conseil botela ka pe elubu tozolamba mama rete lamba boye mama rete l'accepte so boye en tout cas nzamba pambola bino pambola bino lelo to bandi susu elubu na biso ya mbisi ya Mabundu oba bengi rouge tokola kisande eza ko tumba mais toza na première partie tokola sandenge to salango OK tolanda Mabundu na biso yangoyo to sito salaki na sina salaki mina tika kimoko po watu musuba lingake to sala tola kisa avana banda nalati bagana nga na sokola ki maboko nalati kitambala na ngai soki na sala kitambala tena okocha chapeau na nga o ya isa jini soki na sala ngote pona suki ekotate yango la sina sokola ki maboko mabundu na biso yango bumoni nde to sto sala ki yango to sokola ki yango bien kitoko na ko banda ne bandeli po watu musuba linga kola kisaba la kisabango bande ko sizo oyo eza bien ezo salisa yango nde sesi soko kata kokata awa kolongola baninyo soko sali bo kokozoka kokata ba matamo yo biloko nyoso bo mwande na zosana na bandi na kati bo zomande na zokata na linga sona osala mbisi na sala ngoka na pompi na sala ngona pompi po e sokwa makasulo na pelu mwaka ngayo na zokata bo mwande nga na zokata bo mwande nga zosai sanga soki ezaki na mbeli me pasi si je za kitoko bandeko yango ekosalisa nga suko kata awa ekosalisa nga kokata awa kaka sizo o wana na sina salaki na tia po nalakisa o ndenge na bandaki ta ndenge esalisi nga koka ezo na mbeli makasi me awa pende ezosalisa biso banini nyonso ezokata omoni bamatamo ifo kolongola oyo eza mabundu o babengi rouge ntangaka bamisu bana kobenga ngo rouge mbisi moko kitoko tokotumba ngo yango wana tokati matama na ifo kokataka matama bandeko ata na makayabo ifo kokataka ta ndenge sizo ezosalisaka biso kizo moko kitoko mpenza yango oyo tokozwa mbeli na biso nalingi mbeli ya molai oyo po eza na mino po tolongola siko baekai na biso naingaka mingi kosala na mai ntango naosala na mai mpe ezokende bozomwa nde baekai ezoma mbeli oyo eza kitoko ngi moko kitoko mpenza ezosalisa biso mpenza kolongola baekai kitoko mpe mabundu ezaka na baekai te lokola batilapia eza susu bamodele moko ya batilapia me nazomona ke oyo eza na baekai mingi te ya makasi lokola tilapia tilapia efo pika pende kolongola yango o mbeli ya molai bamisu basalaka na mbeli ya mokuse nga nalingi mbeli oka mpona mingi mpo ezopermete nga kosala mosala nafungola mai ndenge mingi kosala mbisi na mai kolongola baekaine soki kotoyo ntina moto ata moto alie ayoka ekai te namoni mabundu yango mpe eza yango mpe na baekai mingi te nsima nango ntango basi kolongola na kati na kotobola awa nake boye na mbeli mpo nalongwa biloko ya kati na kofungola mbisi na ngai nalongola salite na ngai oyo eza na kati niboyebi moko basalite oyo ezaka na kati nalataki gan mpona baekai ekotu bato banga mpe mpona solo boyebi mbisi mpe ezaka na solo mingi eza mpe na solo mingi tolongola biloko na biso ya kati ya salite oyo tokosokola yango bien kozwa mwa sizo na nga mpo esalisa nga bomoni mabundu eza na biloko mosu ya pembe mpo nakata yango mpo nakata yango nalongwa bamakila makila mpo yango mpe ezaka basalite bamakila makila ekangamaka ndeko fo kosokolaka mpenza kokotisa mosaki kolongola yango mpenza bien yango oyo kosali mbisi na biso kosokola yango bien nasokola yango su na kati nalongola barouge bamakila wana ezalaka bien te tika na mbisi ata moto azolia boye bokomona azokelengi te bamakila wana yango nasokoli
ndenge nasokolaki lakisa kote kuna ndenge nasokolaki mosusu wana napasalaki biloko nyonso nsengeli ya kosalika nsima naye kokata nakozwa mbisi na biso yango wana natie na nzungu mpo natia ba spice bagu natie oyo nauti kosala awa nadokisa yango neti na boucherie nazokisa yango ezali kaka exemple mpo tosala mpona mpe natie ba spice na mosusu te toya kotia nango elongo mbala moko omoni ndenge nadokisi yango ntango nazokisi yango natie na nzungu awa nadepase na oyo yango oyo kusana kote oyo yango oyo mabundu na biso na kati ya mabundu na biso nakosala spice mingi te ndeti ezaka mbisi ezaka na solo bandeko nakotia natutaki matungulu nasangisi yango na citron eza awa biloko yango yango natuti mpe seleri natie mpe spice oyo nazotia ezaka ya smoking epesaka mbisi neti solo ya mbisi ya kokauka babengi yango smoking nakotia gu oyo nde gu yango ekopesa solo ya smoking fish solo wana ebimaka na mbisi ya kokauka ntango ozosala mbisi ya kokauka natia yango nakozwa biloko na ngai natutaki seleri matungulu ai na citron natutaki elongo nakozwa nakotia awa ntango nakotia lakisa biloko na ngai wana nazwa biso totambolaka na biso mpo tozwaka pembeni ya cuisine nakozwa mungwa na tie ntango nakozwa mungwa na tie lakisa nakotia mpe mafuta nakogarde biloko na ngai na frigo ata nasalaka un jour akogarde biloko na ngai na frigo mpona air moko natiaka oli natia mafuta oyo mpo na zangi mafuta esilaki na mbisi mosusu totiaka mafuta lemon oyo baza koto oli basombaka citron mbala moko bakokosoma mafuta ya lemon oyo ezalaka mpe ya ai na yango ekweya na yango awa bona balusa yango na nsima nde bakotia ba spice na ngai bien bokomona nde na bakotia ba spice na ngai nazwi eloko babengi nini na ngai mbisi elumbaka natie ba spice mingi te bomonaki esika nadokisaki natie spice na ngai ya moko natiaka spice ya powder oyo ya poudre naboyi mpo bana bakoki kolia mbisi ya liboso yango wana eza yango nabalusi mpe oyo natie ba spice ya na katikati eza modele moko okola omoni mpe boye okoki kozwa mpe otongi yango mpo ntango ekotuma masolo nde etika nde nasalaka na mbala mosusu na thompson natie ya mibale nalingi te ba spice na ngai ekota ngai natikaka yango un jour mpenza na frigo un jour wana sikoy bokomona suite na yango nazotia de façon ke ekota spice ekota ebimisa solo bandeko na bosana ekosa bino natiaki na mwa ketchu oyo babengi ketchu nayebi na ngai na ngai na baanglais te ezaka biloko moko ezaka mpe solo baforme lokola bakilo abeni ndenge wana okoki kotia mpo ebimisa solo mbisi na ngai yango wana oyo ya suka tokotia na kati sikoy bomonima matungulu nazotia ntango nakolinga otumba nabanzi mosusu ekokweya nakoya kosala supu moko ya bagu oyo nakotia pembeni moto soko alingolia azwi kaka gu wana atie oyo ezaki kaka ndakisa kolakisa bamatungulu oyo tokoya kosala yango supu kaka mai ya supu ya mbisi oyo nakoya kokalinga yango natia yango na kopo moko moto soko alingo ozwa ata mbisi azwi mbisi nsima azolia na ye me nakoya kokalinga yango na mwa pilipili natia yango kaka mpo etikala solo spice ekota bien mabundu ndenge ensuite ekota na kati misusu ekobima ntango nakolinga otumba yango nde tokobwaka te yango nde tokobwaka te bandeko na ngai yanga mbisi yango oyo
Nangai na chaka okocha 30 minutes po bagu ekota. Po solo ebi makitoko, po spasi ekota kitoko. Menga na tika ka un jour na frigo, lobi nango ata 2 jours na frigo, lobi nango avoka kotumba. Ndenga lobi eza Mother's Day, mukola ba mama wa na kotumba ngo nde lobi. Bis nanga wana na kolaksina kolongola bagana ngai. Na kozwa chasser oyo. Na kozwa chasser oyo bandeko na kokangela ngo na frigo. Eko lala mukolo moko sima na eko tumba bandeko. Boye bisange koza ndeni. Na kokanga ngo na plastique oyo. Plastique oyo esese kapso pona kokanga ta biloko soko za na mufuni kote ata kokata kotuchaka mwata mafufu. Plastique moko kitoko. Ande konangai mbote mbote mingi na pesi na sengi na bino bokota na Ariette Kilumbu Shembo bomi abonné bokuta masolo kitoko ban Australie obazana bezo ba fête mariage di église ya mabote ya baptême communion ko benga Mariette na 470 427 197 bokozwanga ko pesa meni na kosela bino nyonso te bolingi. Na pesi bino mbote na Dim Bola, Papi Bola, Omoyi Angelique, na pesi bino mbote Roger Olivier, na pesi yo mbote Esko Zali na Paris, bala nyoso a Paris, Jama, Pungu Shembo, na sapere na pesi yo mbote Dan Ketika na Ketika Mosko na frigo. Bani nga ba yala, na sala nyoso ba komona. Na kolukela ngo place na frigo na preparaki, na kotia mbisi na ngai. Mbisi nanga e kofanda un jour na frigo lobi nango na kosala. Yango na pesi bino mbote mbisi yango wana tokobokolanda volume de lobi ndenge tokotumbango tokolia ba mama Annie Kabwita. Tokolia ba Jenny, ba Pascaline, ba Micheline, ba Martine, ba Mege 30, ba papa Dalinho, Sol Posca, tokolia ngolo bina Mother's Day. Ok, see you bye. Ba mbote na bino, eza wa bino mama Ariette Kilungu Shembo na Kangi Frigo. Ba mbote na bino lobi ne tokotumba volume 2 ekoya. Bye.